Merci. Eza JFM Service. Ezaka nde nalobaka na bino kaka soki message ya lifuna kopesa bino mpona baclient ya JFM Service partout boali. Napesi bino d'abord mbote ya mingi et puis na confiance oyo bopesaka nga toujours. Naza toujours kaka na nsima na bino. Message nazalaki nango mpona ba 36 conteneur eza déjà na niveau ya Matadi. Tozobunda déjà badouane, sauf que parce que vendredi eza férié. So ezalaki férié te, conteneur ekobima biso vendredi. Alors soki emarché te, wana ekóma lundi. Conteneur ezali banda ba 36. Maintenant, mpona ba 37, ba 37 eza na nzela na ba 38. Je crois semaine kuna tokobanda so vers bale 15, bale 16, ba 37 ekozala déjà na Matadi. Alors message nazalaki nango mingi ke tozo récolter déjà biloko mpona ba 39 oyo tozo préparer biloko ya fin de l'année. Alors par rapport ya badifficulté ya bamaswa nde tokóma na bamois novembre, décembre, yango naza un peu trop prudent mpona loka na décevoir baclient na ngai te. Oyo vraiment aza na besoin ke biloko na ye ekóma avant bafete wana, tozosenga vraiment bomeka kopesa biso biloko avant le 10 novembre, parce que badépart na ngai mingi esalaka presque un mois. Alors nazolinga ke nazwa biloko avant le 10 novembre mpo soki na charge yango, ekóma nga avant bafete. Oyo nyonso vraiment aza na besoin kotinda biloko na ye na période oyo ya bafete, ameka kopesa ngai déjà biloko na ye. Alors message ya malamu so nazalaki nango mpona bana Italie, lelo JFM Service azwi représentant mona mboka Turin. Donc bato nyonso baza na Italie oyo baolanda biso, eza na ndeko moko susu ya biso kaka ya congolais oyo asepeli ke areprésente biso na mboka Turin. Yango oyo nazopesa message oyo, baoyo nyonso baza na mboka ya Turin, baza aux alentours ya Turin, bomeka kobenga nano banimero na biso moko nano na JFM Service awa na Allemagne et puis po tomeka kopesa bino bainformation wana ke na kati ya Turin toza déjà responsable na biso. Je crois d'ici 2 3 jours, so tosilisi bacoordonnées nyonso, tozopublier numéro na ye. Message nazalaki nango yango wana mpona bana Italie partout vraiment boali, partout boali na Europe. En tout cas, JFM Service déjà aza na kokongola biloko ya ba 39. Merci. À partir ya Vilvoorde, bato ya Belgique, bobosana te, bomona kaka mosala ndenge ezosala na kati ya mboka ya Belgique. Bokontinue toujours kopesanga toujours confiance kaka nde na bana bino. Eza JFM Service, biso toyaka mpona kosala service. Donc message nazalaki nango yango wana. Et puis merci mingi mpona équipe nyonso ya JFM Service, eza na Europe, eza na Afrique. Et puis merci mingi susu na magazine Tokomi Wapi oyo azali partenaire na biso oyo nakoki koloba na bino yango wana. Et puis journée malamu mpona bandeko nyonso oyo baza bamembre et puis baclient ya JFM Service. Oui, bandeko balandi ya Tokomi Wapi, ndenge tomesana kokutana, kosola masolo bayimboka, kosola masolo bacongolais. Lobi tobeyelaki mingi makambo oyo tokotélécharger baimage, makambo oyo ya STPT oyo ezalaki OCPT, échange ekomi SCPT. Ndenge bachange yango mikolo oyo, bazwi bamashine ya sika na bokaste ya DG Umba ye moko na mwa baeffort mike mike ya barecette ndenge esalamaka kaka na SCPT wana. Ndeko na biso DGAI ya SCPT akangisi mwa mosolo mike, asombi bamatériel, bamashine ya sika ya kitoko mpona bacongolais to navigue na bafacebook, na bawhatsapp, na bainternet, tokota kitoko ndenge esengeli na bapays nyonso. Et puis esili kaka bongo, talobi mikolo ezali koya, bacongolais bakonavigue librement et puis na moins cher. Da baméga ezokita, omoni baméga ekoma 1200, oyo tokosomaka na ba 300, na ba 100, na ba 100 francs congolais. Bolanda bongo remise ya bamatériel ya DG SCPT na présence na ministre na biso Kibasa, ya Kibasa Maliba, excellence ministre ya PTNT, mwana somi ekolo Congo, le vrai destiné de Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ndeko na biso Kibasa azalaki wana na baconseiller mokonzi ya mboka. Bolanda bongo cérémonie esalamaki na siège ya Cobra na Kingabwa, 17e rue. De 10 années d'existence en RDC, Huawei a toujours adhéré au customer centric, s'est consacré au développement et à la construction de l'industrie TIC en RDC. Cette contribution qui a été reconnue et saluée par la société Huawei Technologies. Grâce à une coopération active avec les opérateurs locaux tels que Vodacom, Orange, Airtel et Africell, Huawei continue d'innover et d'accroître ses investissements sur demande des clients, leur fournissant des produits, solutions et services compétitifs, sûrs et fiables. Après des années d'efforts continus pour créer de la valeur pour ses clients, Huawei est devenu un partenaire stratégique de confiance pour les opérateurs congolais. Parallèlement, nous développons activement notre coopération avec les services publics afin de les aider à améliorer leurs conditions de travail et accroître l'efficacité de leur travail. À l'avenir, Huawei continuera d'augmenter ses investissements en RDC et deviendra un partenaire de confiance dans la transformation numérique des pays. Enfin, je souhaite un grand succès au projet d'expansion du réseau backbone national de SCBD et la prospérité de la belle industrie des communications en RDC. Je vous remercie. Chef de l'État, Monsieur le secrétaire général de PTNTIC, Monsieur le directeur de cabinet du PTNTIC, Monsieur le directeur général AI de la SCPT, Monsieur le représentant de Huawei, Monsieur le représentant de Rawbank, en vos titres et qualités respectifs, chers invités, je suis très heureux de me retrouver ici ce jour parce que pour nous, c'est un jour qui permet justement à la République de s'avancer un peu plus vers la concrétisation du numérique, qui, je dois le souligner, rentre dans la vision du chef de l'État, qui considère que c'est un vecteur important du développement dans notre pays. Donc je dois une fière chandelle à la SCPT aujourd'hui, qui permet justement à la République d'acquérir un matériel qui pourrait améliorer les capacités. Et la SCPT, justement, j'étais content d'entendre le DG nous dire que la SCPT s'apprête aussi à améliorer ou peut-être à changer la fibre qui nous lie de Mwanda ici, c'est-à-dire la phase 1, et ça va continuer. Et je dois vraiment remercier les partenaires, c'est-à-dire Huawei, qui a toujours été aux côtés de la République pour essayer de nous permettre d'avancer. Et bien entendu, aussi la Rawbank, qui est représentée aujourd'hui. Monsieur le directeur général, je dois vous dire que la République attend énormément de la SCPT. C'est un pas important que la société d'État a franchi aujourd'hui et j'ose croire que nous allons ensemble faire encore d'autres pas. Le représentant de Huawei et monsieur le DG de la SCPT. Et cela pour une raison simple. On va procéder au clou de la journée de l'événement, c'est-à-dire la remise officielle, mais cela de manière symbolique. Ouais. La remise officielle de manière symbolique de l'équipement, parce que s'il nous était donné d'aller visiter les entrepôts, eh ben on mettrait une heure à voir tous les équipements qui nous sont fournis aujourd'hui. Donc, les représentants du transporteur est prié de remettre de manière symbolique. Sokangi okoti te. À son Excellence, Monsieur le ministre, et au représentant de Huawei, s'il vous plaît, excusez-moi, lesquels à son tour va le remettre à son Excellence, Monsieur le ministre. Et son Excellence va à son tour le remettre à Monsieur le DG. Et cela sous vos applaudissements. Alors, avant qu'on puisse passer au cocktail, qui est l'élément de clôture de notre matinée, naturellement, vous allez vous disposer de manière à ce qu'on vous fasse une photo souvenir. Avec ces remises de matériel, peut-on dire que le problème est résolu? En fait, le problème n'est pas résolu comme l'a dit le DG. Il y a une autre phase où il y aura des équipements, où il y aura le changement de la fibre. Ce qui a été fait aujourd'hui, ce sont des équipements qui nous permettent d'augmenter la capacité. Augmenter la capacité, c'est quoi? C'est de permettre à ce qu'un plus grand nombre de personnes puissent avoir accéder aux données et pomper les données dont ils ont besoin. Mais augmenter la capacité, c'est comme une route. Vous élargissez les voies, mais vous ne colmatez pas les trous. Peu importe ce que vous allez faire, les trous étant existants, les gens ne vont pas rouler à grande vitesse. C'est ce que le DG a dit. La prochaine étape, c'est de remplacer la fibre actuelle. Donc ça veut dire que nous aurons une route qui est élargie et ensuite on va colmater les trous et on pourra rouler à grande vitesse. Et pour le changement de la fibre optique, ça sera pour quand? C'est le DG qui a l'agenda. Nous, nous sommes de la présence. Nous ne faisons que accompagner et appuyer ce qui est en train d'être fait. Oui, je pense que si vous avez bien suivi mon discours, avec les nouveaux équipements, nous allons être capables de pouvoir ramener ici sur Kinshasa une très très grande capacité pour répondre justement à la demande de la population. Et nous allons ramener tellement une grande capacité que nous allons également participer à la baisse des prix. Et donc demain, après l'installation de ces équipements, la population pourra réellement bénéficier de l'effet fibre optique. Une grande capacité à un prix très concurrentiel, des prix qu'on n'a jamais vus dans ce pays. Et comment est-ce que le changement des câbles ou des fibres optiques aura lieu? Comme je l'ai dit dans mon discours, aussitôt que nous avons sorti le matériel qui est encore sous douane, dans les 6 semaines, ce matériel sera installé dans nos différentes stations. Mais entre-temps, nous sommes en train de voir aussi la possibilité de pouvoir changer le câble. Mais déjà dans les 6 semaines, les gens pourront sentir ou la population pourra sentir la différence par rapport à ce qu'on a aujourd'hui. S'il vous plaît, monsieur le DG, où se trouvent précisément les stations où seront? Les stations sont sur la ligne Kinshasa-Mwanda. Nous avons neuf stations. Nous allons vous inviter, nous allons inviter la presse dès que nous allons commencer les travaux d'installation dans ces stations. Il y a Songololo, Kimpese, Matadi, Boma, jusqu'à Mwanda, neuf stations. Et toutes ces neuf stations, nous allons changer tous les équipements de transmission et les équipements qui concernent l'énergie, c'est-à-dire les batteries. Et c'est des équipements nouvelle génération qui vont apporter beaucoup d'avantages à la SCPT et à la population. Donc moi, je donne rendez-vous à la population pour que d'ici la fin de l'année, chacun verra la différence par rapport à ce qui existe aujourd'hui. Donc on peut conclure que la République démocratique du Congo passe à une vitesse supérieure. La République, comme le ministre l'a dit, la République démocratique du Congo passe à une vitesse supérieure. Nous sommes dans le droit chemin, dans la vision du chef de l'État qui consiste à doter la République démocratique du Congo des infrastructures de dernier cri pour aller et comment dire, pour satisfaire à tout ce qui est demande numérique. Demain, beaucoup d'activités demanderont de la capacité. Et donc la SCPT sera prête à pouvoir fournir cette capacité tant aux opérateurs de télécommunications, aux institutions de l'État qui ont besoin d'être numérisées, aux hôpitaux, aux universités, à la population, parce que nous avons des projets de mettre en place le Wi-Fi pour tous. Ok, Wi-Fi pour tous, ça veut dire que vous avez votre téléphone, quel que soit l'endroit où vous vous trouvez, dans un taxi, en ville, en train de circuler, vous achetez votre carte au niveau des bureaux de la SCPT, donc de la poste, vous mettez votre code et vous circulez dans toute la ville avec le Wi-Fi de la SCPT. Donc ce sont des choses qui ne peuvent être réalisées qu'en investissant dans les infrastructures, en ayant des infrastructures de dernière génération qui vont permettre de pouvoir justement avoir ces différentes applications. Oui, bandeko balandi ya Tokomi Wapi, toyebi bongo awa na cérémonie officielle ya projet ya réseau national oyo eza bongo eza na kati ya SCPT. Bolanda na bokebi nyonso nini toyei kosala awa. DG, ministre alobi na français, DG mpe alobi na français. Soki tozwi ndeko moko, l'un des conseillers ya DG ya SCPT, akokommunike biso na lingala, amanela biso malamu malamu. Na monoko oyo bacongolais mosusu mpe bakolanda ndenge bamesana lokola bolanda na bokebi nyonso. Mbote ndeko na ngai. Oui, mbote papa journaliste. Boni santé ndeko? Oui, ça va. Santé eza kitoko ndenge ozomona na esengo oyo toza nango na sourire na bilongi na biso ezolakisaka toza malamu. Okay, tomoni bino awa lelo na cérémonie officielle ya lancement ya fibre optique na bino. Bacongolais baso bakolanda biso sikoyo, lelo bolance cérémonie officielle ya projet yango na lokoto ya lingala. Ministre expliqué na français, DG expliqué na français, est-ce que mandela biso na lingala elingi koloba nini cérémonie bosali lelo awa na Kingabwa? Ok, mpona kobanda nano baexplication nyonso tu, na kopesa longonia na oyo azali DG ya SCPT en la personne ya monsieur Patrick Umba. Kotala na eloko oyo euti kosalama, même biso na kati ya ndako tobandaki mpena kozela yango te, tobandaki mpena kos'attendre na yango te. Mwa balamentation ezalaki, ah mais baéquipement oyo, baéquipement oyo, nzoka ye na ndenge bakinois balobaka na mystique ya fourmi, azalaki na bastratégie na ye. Donc azozela asurprendre eloko oyo ekopesa elengi na SCPT, oyo ekopesa mpe elengi na mboka. Nde mokolo ya lelo ezali mokolo moko ezali inoubliable oyo tokobosana te. Ekoti na kati ya histoire ya SCPT, ekoti na kati ya histoire ya mboka, kolandisama même na vision ya tata mokonzi ya ekolo oyo alingi ete mboka mobimba, bainstitution nyonso tu ezala numérisé mpona kopermettre même bacontrôle ya baservice mosusu ya leta. Babiloko nyonso to wana ekotalisama, biloko nyonso to wana, bademande nyonso to wana ya population, ya babesoin oyo ezali na mboka. SCPT lokola azali oyo ya yambo ya société ya leta etali makambo ya télécommunication, azalaki kopesa baservice, mais par rapport à babesoin, baservice, bacapacité ba to korépondre, koyanola na esenga ya population ekomaki mwa na kokoso, ekomaki na kokoso. E na bongo ndenge nalobi ke déjà sali eloko moko, nazolukela yango terme nini nakokolobela yango na lingala, mais terme wana nde ezoya pena te. Mais soki ye avant tosilisa émission, nakozanga te koloba yango, c'est-à-dire asurprendre bana ndako na kosomba na mbongo oyo SCPT ye moko asali. Mwana mikakatano, baproblème ebele, mais déjà azalaki na vision moko ya molai ya koyeba kobombaka mwa moke moke te. Soki ekoti 1000 francs, tolia ata mwa 40 60, tobomba, mpo ndenge nazomonela bademande oyo ezoya, lobi tokokóma na problème, moyen tosatisfaire posa ya population ekozala te. Ye azalaki déjà na vision wana, azwi, abandi kobomba moke moke moke. Elelo ndenge omoni abengi biso nyonso tu toya mpo na koyebisa bino te, bobanga te. Ere bino bozalaki na kobanga, nga namonaki déjà mosika, mpo naza DG, naza leader, namonaki déjà na mosika. Yango wana omoni na kobomba na ngai, tala oyo epesi lokola mbano oyo ezali baéquipement oyo awuti kosomba na mbongo oyo ya bandaki kobomba na kowuta na SCPT, baéquipement oyo na français tolobaka de pointe, ya dernière génération, oyo euti kozala fabriqué kaka na août awa 2019. Donc na kotala, soki tolobi to estime fonctionnement na yango, donc toza lisusu à peu près na ba 10 ans lisusu liboso na biso na équipement oyo. E mpo ekozala na maboko na biso baingénieur, tokobatela yango bien, tokolanda baévolution nyonso mike mike ezosala mpo réellement tokóma nango na 10 ans wana. C'est-à-dire que baéquipement oyo eye na capacité ya ebele makasi koleka oyo ezalaki, mpo liboso tobandaki kaka na mwa 10 giga, tozobunda na mwa 10 giga kopesa baopérateur ya télécom, basociété banini, tout ça. Alors 10 giga ekomaki moke e biso moko kaka na kati ya boîte tobundi, toye kobakisa yango 20 giga. Mais na ngonga moke, 20 giga wana mpe ekomi lisusu moke. Donc ozomona vitesse ya demande oyo ezoya, ezozala mwa vraiment, ata bino moko boremaka koza koutiliser batelefone na yo, mwa téléchargement moke ezozwa yo temps nyonso to wana ezalaki di na bacapacité wana ezalaki moke. Or lelo baéquipement oyo eye emultiplie fois 10 koleka même oyo tozalaki na yango. Yango wana nde tozobunda na ndenge son excellence ministre Petin Ntika azalaki, bitumba ekokóma sikoyo ya koluka koréduire prix même ya accès na internet, ekóma facile, ekóma accessible na mutu nyonso tu lelo abanda koutiliser internet, mpo lokwa toyebi bainformation mingi, makambo ebele ekomi mpe koleka na niveau ya internet. Alors soki mutu aza na internet te lelo, ekomi mwa pasi. Nde omoni na mosala wana nyonso oyo DG vraiment asali, kolandisama na vision ya tata mokolo mokonzi ya mboka. En tout cas, biso baingénieur ya SCPT topesi ye longonya mingi mpe tokobosana ye te. Ekotisi ye mbala moko na histoire positive ya oyo ezali société ya SCPT. Tondi botondi, ndeko. Merci, ngai mpe natondi bino botondi lokola. Oui, bandeko balandi, bacongolais, boye nde ezalaka te. Masolo echange, mundele achange g. Congolais, DGAI ya SCPT ye moko na sans partenaire na bokasi te, yango bareste mike. Tala idée, tala makanisi ya bacongolais oyo toza na bosenga na bango, innovation. Mwa misolo mike akokangisa ye wana so matériel ya sika. Donc kala mingi te tokokóma, donc mwana aloba eza te, tokosomba mega te na 100 francs, parce que matériel ya sika ya OCPT oyo boyebi eye. Donc mikolo oyo batransfert oyo ya image, oyo ya son, oyo ya mikanda ekoma eloko pamba, et puis na prix moko abordable ya l'État. Yango tokitaki lisu lokola lisu, bomoi ndenge ezalaka, boye nde ezalaka. Merci mingi na DG ya SCPT, DG Umba. Boye nde ezalaka mpo na lelo. Tosuki awa. Tika ete kimia ya Nzambe ezala mabote na bino. Nde tokutani mokolo malobi.